Ndekonayo, Jibem Piana, Nandekonayo, Weranson, Bazo Bebana. Ponayo, conseil ni Nirogo Pesabang. Conseil ni Nirogo Pesana na Senginano, et pas Kofi Olomide. Sangwe Panzani Mboka, Balobi, Akei Briseleo, Balobi. Voilà. Mais est-ce que vous évitez que Franco pe ayemba ben sanité? Likambo yanga na papa, sukaseli wa o mama, basilisa se maloba, ezali etinda yanzami. Bonjour, bonsoir na ben internet nyonso, ba ebazo landa Info 16, toza, touti na agence Info 16, tokomi libanda, boye bigaka, ba aktualite eze bele, ne botinda kingai, na yambela bino, mutuna bino, lelo bozolo, bomo na mutango nani, kama yede biso, kama yede biso tutambo la po tuzwa invite na biso, invite na biso na poto babenga ngai na yamba. Bonjour Yasele. Bonjour Seze Mobale Bato. Voilà. Na vanda po to solo la pena makambo yo yandule makambo yo pezo lekana mboka. Sans plus tarder, na ko signaler bino déjà ndenge tozo tourner émission oyo. Bato belé bobengaki na yambela bino yasele azonga lisu na plateau oyo azalaye déjà na biso na plateau oyo ya Info 16 na yambie lisu sulelo yasele bato belé vraiment balanda kio e belé me baebi si biso eza na mituna misusu tutuna kio te mutuna ya liboso ezali boye. Awa yozo yemba kaka biloko ya luambo. Yomoko orosala biloko na yomoko teo yo batupe bayoka. Bon, 16. Non batu ni bien. Me nangis kona yibi sabango. Ba yeba. Nakomaka. Nakomaka banze mona sila Franco. Comme na yemba ka na rang Franco na komaka banzembo na sila Franco ba koyoka ngomba ba pesa nga confiance ya sele alobi bo pesa ye confiance a rosepelisa bino. Bon, est-ce que ba koyoka na noté na banzembo koma ba yoka na no eloro moko pona no yemba on émission moko te mais na émission oyo fidèle internet Toyo kanano composition ya yasele. Fote na ngaite prinsilia yoka, fote na bango moko mama. Désolé, bakolo balikambo emona niteo, bako panza sango na kombo ya bato, po banima bango na baninga, bapesa bango raison. Ba kosrola li solo ye baniteo banganda nyo sokolo ba pe konsekai tina ya kotuna ezalite bangonde ba bomi asala divorce pa ya musa mobali na ye abotama na kombo ba pesa ye na bomwana Prinsilia kata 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 na kishasa tuwebike na poto système mwana koyiba nzembo voilà bayibi ezali nabike melodi wana to loyembo wana esali esengo to esali plaisir et pas vient nga wilision nga depuis Paris esali pe plaisir et pas Patrick Valencio depuis les États-Unis esali le sou plaisir et pas Zoen Kiambi mon ami d'enfance wana France ka toujours camionnette Mbola descendant ya Simo Kimbangu ya Yohana de la part ya Rebecca ya Sele Lelo Oyo bisonyo stovandi na Kishasa toyebi marambo o ezoleka ndekona yo Jibem Piana na ndekona yo Weranson bazo bebana pona yo. Conseil ni roi pesa bon. Bon, conseil nga na ko pesa Jibem Piana na Weranson batika ba fertilité wana. Ya mum de ko chi musique hein.
Oui, Franco na taboulé tant bazaki, les deux mousquetaires rwanda. Bazaki na ma divergence na bango, mais okoye ba yango te, il faut que batoye biso abike. Ah Mikolo vie, ba vient son bazo au Canada, mais o kata taboulé ko benga Franco. Oh. Boni, grand maintenant, o ka Franco bengi taboulé ngunza pa Franco za benga taboulé ngunza. Ngunza. Mais je suis sûr que dans la chambre de Mouké, on a bien gâté pour l'année. Mais bazar, on a bien. La musique est une libosso. Mais bon, il y a les locaux finga, na koswa, na ezo quoi sa musique. Il y a un autre toujours Luka. Il y a un autre toujours Luka, la musique. Mais mon tout pas bandagi, les camouana, ils a vienna yo. Ou bien a qui est suivi à Guapa, à suivi à Bada. Ou bien à Bada. À Bada. Confirme-le. Dernièrement, je suis allé à Bébana. Si je suis allé à Bébana, je suis allé à Bébana. Je suis au courant de Bébana. Après ça, je suis allé $100 na fête de Bébana. Le conseil de l'Europe, c'est que je et pas Kofi Olomide. Bon, le conseil de l'Europe, c'est que je suis allé à on a coulé tout biso, a coulé tout nanga, puisque alinganga pe mingi. Concernant le pays ça coulé tout, a tika coulé d'abord à papa mbawana. Pour bah Franco bazai qui on a bazai pe bazai pe au na petit na bango, mais a coulé dans l'angote, a coulé dans l'angote. Parce que moni leki, soko koi si yaya, et pendant la kamakasi, mais yo yaya ou koi sa leki, abi ah kasi po aza yaya te. Mais yo yaya suki leki a koi si yo et pendant la kamato comme au second anzela na usenga na vie atika kolanda blo papa mbaona yaza kulutu asali mingi kulutu na biso ko filo midi asali mingi peto sito ndimi ye tondima ye mokilipendi maye atika kolanda blo papa mbaona za na tina moko te yaza kulutu apesa kanip so bale ki conseil to kolanda ye lokolanda le biso yango na emission e utu ya liboso type moko bengai en Espagne aebisi ngai azana posa oyembela ye Mario. Nga nazo tikelo vraiment micro. Po epsa nga nazana posa na yo ka Mario. Donc émission oyo fidèle internaute eza pena po ya sele a se déchaîner à la kisabino de quoi aza capable. To yo ka Mario. Message na koimba Mario ebi ke Mario za ki dio de bantre Mario. Yo osa chanter oyebi ma mwana bien nga na yebi ango te me yo yebi ango bien bon ça va ba famille Mario bakanisaka Mario apesa kangai mosolo zo kangai motona leisaka na latisaka na lalisaka ye Mario na lembi ozungi lisusu na lembi sombambe tona lembi Mario yo kamote ma pasite nda konga moko na futaka bilamba na sombela yo na tikeli yo souvenir ya bolingo hoye ezalina lavage na kotindela yo na bato ozwa Mario na lembi Mario azongi epai ya baboti ya kuti mbeto na ye ya bomwana eko mitango akolala mbeto mokuse makolo milai Mario. Mario na lembi somba mbeto na lembi en tout cas na suki wana. Toujours eza bafan na yo ngai te. Basenga ki ngai nzembo oyo lwambo avant akufa. Balobi bakendaki na nini balobi nga na yebi yango bien te. Est-ce que ça la bango plaisir nzembo wana oyo lwambo avant kufa ayembaki o balobi lwambo akomi na sida lwambo sali boye lwambo sali boye nzembo wana yo o travaillera lwambo trop il faut oye bango nga na yebi titre nango même pas Barimer voilà Barimer nzembo ngo nalinga kutu tiango kate po epesa nga pas na motema wana eza ba fan na yo na usa mo extreme ke mboke panzi ngai sango sango panza ni mboka balobi ake ibrise leo balobi ba monie na anverse parti eta e futeli etike o
Bato ya mokili balingi kaka moto abela. Soki abeli bakominde ko panza sango ya lokuta balobilwa mbabeli sida o motema mboke panzinga sango sango panza nimboka balobi ake inolande balobi bamonye na anvese parti eta e futeli etike o seze to continue parti eta wane zare nini parti ya mobuto. Yo, qui est dans la musique, bon, ça va. Et ça, je suis dans la musique. Donc, il n'y a pas de l'histoire sans événement. Parti, c'est ça qui est un peu. Parti, où est Kambaki Motonions? Où est Kouanga Nangwazate? Parti, où est Kangami et Kambaki Motonions? Où est Pesaki Bissolo Kumu Namboka? Un peu. Ok, il y a un Zairoa. Ok, il y a un Zairoa. Ok, il y a un. N'est-il le PPRD? Bon, le roi, l'autre, on a parti, parti, on a un peu perdu. Parti, on a un peu perdu. Au coup, on a un côté. Et ça, parti, on a un côté. Au coup, on a un côté. Bon. Politique, on a un côté, on a un côté. Et ça, l'OEMO. Na minute, Oyo. Oyo. Bah, on a une question, il y a single, Nabino. Ce qui est un single, ce qui est un album, yo m'ont encore expliqué yango, y a clip Oyo, type au Boyembela qui à Brazzaville, Makambango, Eza Ndengemi. Monsieur Bata, Baba ngate tozoya, tozali déjà. Bah tout ce qui est un single, to est un album. Eza single, Eza album, Eza album. Y a combien de titres? Écoute, tant que vous avez 6 ou 8 titres. Clovis est en Akati, à côté à Doudou Bacho, Ngaï na côté à chanson moko Papi Michabu, hein, l'amour divin. Oya Clovis Zali, Doudou Bacho nga na ye moté ma polele pembeni na yo e, kotuna te, koka moate, pobolingo e banda uta damuna Eva. Tile lo yo biso tozali se kolanda Dudu basho luke langa esika na motema na yo Verifie koboya l'amour te. Voilà, Buruti Olanda, l'oyembo ya Dudu Basho dont titre signé Clovis Keto, chef d'orchestre. Voilà, nga nazo tangi loka ba mboka oyo po nga nalinga ba fan ya moto vraiment ba sepela. Bonjour. Patrick Valencio depuis les États-Unis. Oyebi Patrick Valencio très bien. Voilà, depuis les États-Unis. Yazaleka na posa ayoka nzembo oyo ya lombo ayemba basala dio na tabulei. Ngungi. Ngungi. Voilà. Pona nini mosuni nzoto ya mwana moto. Bolingi bolia yango lokola mosuninde ya nyama boko kende na yango wapi na kisa soyo botika asala asala akoba bolingi nini na nzoto na ye bande kole yemba na lembi bato yo ele wana viena biso le yazwe Kinshasa makambo e voilà. Si quoi yo, bah concert, ezo betama toujours na une des trois, bah répétition ezo salema na une des trois. De bozana mino na posa ya obeta ta na Brazzaville, bozana mino na posa obeta ta na Afrique du Sud, bozape na mino na posa ya kobeta ata na Angola te. C'est yo, yo a songé, yo a songé songé ma bé. Non, nani aboya otambula. Nani aboya ka kotambola handicapé ko tozinga kotambola bonga mna za makolomi bale oyebi po orchestre tambola il faut produire et ça na marché il faut assurer le terrain mazo mwa na télévision producteur d'Angola amoni ah dina ke nozoke jazz ya Guinée amoni ah na ke nozoke jazz zo mona comme ndenge biso siko tozo travailler to tia siko to larguer ba bombe na kati ya terrain okomanto kotambola pendant combien d'années. Pendant combien d'années depuis ton sur orchestre? Pendant au moins 5 ans ou 4 ans comme ça. Il y a c'est les 5 ans besoin ou à quoi bimisa album t'es.
Fabregas a longué et pas ouéra a longué les mêmes années à sali album album et Betty Kishasa Bayoki déplique coûte déplique petit abino déplique abimi a sali album Kishasa Balandi héritier les qui na yo héritier abimi lobia wana tongo batu Balandé Tilelo, album est obé dans le marché. Il y a Célébino pendant 5 ans. 16. Oui, vous avez raison. Mais vous avez tout puissant que jazz. Et vous avez le cas de Moukete. Et il y a le cas de Pakebo. Comment est-ce que Pakebo? Il y a le cas de Mitoukana, en Afrique et tout ça. Il y a le cas de Matinda. Pendant que vous avez dit, il faut combien de personnes? Ton char de combat. Soit comme Matinda, pour appeler, il faut combien de personnes Matinda il y a un épisode 5 ans. Problème est ça, toujours. Tant que tu quittes le terrain, au moins tu as néantir le bateau. Tu as néantir. Tant que tu quittes le terrain, tu as néantir. On est bien sûr, on a tiens, on a tout. Bana poto, on a pas de confiance. Bana poto, on a bino mingi, on a pas de confiance. Ok, j'ai déjà bino, viens à bino. Il vient à bino Franco, l'homme qui a dit. Donc pour la routine que jazz et ali se quitter toujours étudier ba nzembo ba vie ba sala ba travailler qui hein qui ambukuta Franco Lutumba Simaron Tessa d'alliance Diato Luko qui papa Noël ba dizima nzeko ba travailler qui pour ka ok jazz yango so toujours travailler tout penza biloko nyoso en marche tout travailler ba toujours a décidé na yiki kolanda dernièrement ba tu bazo critiquer ba nzembo ya lelo que Tiana Nouboye, oh ekoti ebimi mama bongama ke bazo emba ba bêtise insanité ba insanité voilà mais est-ce que oyebite ke Franco pe ayemba ben insanité bon oui Franco ayemba insanité mais ebima ki na diskété ebima ki na diskété ya cassette via sala ki yango pona ebeta kana ba boîte alors ba tumusu soko si ameli miliki languisier auti feti di akomi na bar na terrasse tianga cassette tango to na ba cassette tianga oyo tango bandi ko beta eh Franco embi mabe mais na diskete ya sele ngala banoze la réponse que Franco ayemba ben sanité te mais na yoki ke ayemba quand même insanité malgré abimisa yango na diskete. Mais si tu as un disque, tu as une cassette, tu as une carte, mais moi, je suis un peu plus support Oyo, et je garde le contenu, il y a la musique, il y a la musique. Donc, c'est que l'insanité, ils ont ma bête. Non, ils ont ma bête. Viens, tu as une prison. Viens à côté de la prison. Franco, à côté de la prison. Il y a un jour, il y a censuré dans ma casse, ministère de la justice. Et quand il y a un peu de temps, c'est Franco à côté de la prison, hein? Le parapluie de la musique africaine. À côté de la prison, ça qui est 3 mois. Il y a un temps où il y a un peu de prison, à la paki, à côté de la prison, à côté de la prison, à côté de la prison. Le ministère de la justice, c'est un peu de temps, censuré, c'est un peu de temps, c'est un peu de temps. Allez, on m'a mis en bazo, artiste ya liboso oba koki ko kanga pona insanité soki balobi yo opona oba nanani te nganza l'état te nganza l'état te ya sele olanda rabanzembo to che yo ozape l'état poza population zo vanda awa so moni peli ka mama be ozana droit ya ko dénoncer yango soki balobi ya sele lelo balobi na ba artiste oyo bazoye mba ben insanité Baba na kukanga pena pona yo bakanga na nunani te letende ayebi muta kukanga letende ayebi muta kukanga nga tenga ite nga sana ngapi artist tumpe bako kanga pengati yo yemba ben sanite na yemba ken sanite te pe bakanga pe innocent yo sepa kota prison te zo luka innocent
tozulu kwa mtu ayimba bensanite me biso nyoso na ba internet ba Hollanda biso ba ebike viena yo mtu ayimba bensanite mingi viena ngani ba kesu za yangai ba repose za yayo bon mtu ayimba bensanite wana amiye ba kesu ki ba biwa pona ba kupona yi ngai viena yo oyo akabela yo $100 na concert ya mwana na yedo nies na yeta wabali no nga na yebi mtu wa ukanga te seze ukina nga kuna te bangomo ba baye watu wa ukanga nga yina yina mwana te ça va ekotite ekotite oyebiango na yebi nangango na yoka nangango na yoka oyebi geza ya vye na yo bo eza ya vye na nga nga mna utina baka nga vye na nga ite vye yemi na yegati vye na yo obo yemi utaliboso yami balena na yebi te na lobi eh yo lobi ekotite soit tu ni ni quantité oh nazako boka cantine kati ya lupango et bet na porte quantité et bet na porte bimi so bimi mabe do wana o défendre vienna yo bon bon comprend as artiste as an adora na e ya ko défendre malgré que yé moko a contre ba insanité mais côté mususu yé moko encourageant ya sele ce qui album nabino kobima internet ba Hollanda bio album nabino ekobima quand album nabiso en tout cas na mois de mars toujours besoin on a terrain na mois de mars besoin on a terrain titre album ezali matraquage yesele to lobi trop melelo to lobaki monsieur za koyemba nzembo oyo basenga kipeka kayonga ite bato balinga kayonde basenga ke likambo na nga na papa suka seliwa o mama nga na yebite esko kosala plaisir na mama Liliane depuis Dallas azolanda yo bon mama Liliane en tout cas na botosho na tosa kayo ane na zo tosa yo zali grande dame na kosala ka po yo sengi likambo yanga na papa suka seliwa o mama basili sase maloba ezali etinda ya nzambe aye mama o mama ayo mama o mama mbula misato ya libala mama yeye tovandi ngai na papa mama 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 babriar eleki mama mama yeye papa na ngai yabino yabiso banso mama mayeye o papa likambo yanga na papa bakoloba mama na kipalien basilisa se maloba ezali etinda ya nzambe aye mama o mama ayo mama o mama papa soki auti mosala mama mayeye akomi na ndako mama mayeye asengi mai bapesi mai ya komela telefone eleli Dallas babengi telefone eleli Liliane abengi kisasa babeleli mama mama yeye o papa likambo yanga na papa suka seliwa o mama nanya chane wala Franco mtotiaka me koma ose koma ose la keur na ose la vokal mwana tiango ezate no nzembo wana ezalaka elengi ezalaka kitoko bato balingaka ngo tozokende malembe tokoma na suka ya emission na biso frère moko na Londres Richard Madeka ya vani na Londres na mboka oyo chez Fleet na kati Angleterre. Merci. Aib seki ngai. Ouais, de là ce moment Liliane. Voilà. Aib seki ngai. Nzembo moko boyemba na Kikongo Franco yemba na Kikongo. Aib seki ngai. Soki yazo bengo Franco ya mukie. Voilà. Soki bokuta na Franco ya mukie. Na kosepela. Ayemba nzembo wana ikusala ngai bien mumuntu leke mutadile mari mari tadile
Bevanda kumfongo ya ya munu kwa ni bata binge. Munu kwa ni bata binge, ye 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 ye. Pepe pere amama papa papa lumona mo munu muntu le ke mutandile. Mari mari tadile. Bevanda kumfongo ya ya munu kwa ni bata binge. Munu kwa ni bata binge, ye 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 ye. Hey kinchone, bero malusa di suya ya kwe. Ketina ni wate la moe. Hey kinchone, bero malusa di suya ya kwe. Ketina ni wate la moe. Ezo kanda, kala ingangu. Kala ima utu, ya ubobanga uta. Adi, napuse puse mbabusu. Na yebike frère Richard Madeka esigazale asepeli po ayoki nzembo wana nostalgie wana mais Franco asala ba nzembo ebele ebele Franco akoza na combien de chansons Franco yemoko akoza na plus de 4000 chansons yemoko plus de 4000 chansons excusez vraiment toyo ka bien plus de 4000 chansons écrites composées et pas na yemoko et pas mon Franco. Type on était là, type on a zaki grand, azaki penza océan, penza solo, baleine donc, azaki penza baleine au vent quand il y a océan. Attention, mouton azaki azaki moindre terre. Franco azaki un grand compositeur, un grand arrangeur. Banzé mingi, ya oké jazz mouton arrangeur kango zaki. Okamati banzé mbo naie, okamati banzé mbo avie simaro, okamati banzé mbo joski, ya banani, il faut vendre. Ah t'es à bosser là-bas. Ah bon ça, c'est un grand arrangeur. Même vieux Simaro et moi, on dit maillé. Ah bien, un condo. Un condo tangwazalaki, un condo de Franco. Simaro est là. Hein? Simaro est là, tango via Koufaka, abi, tu perds le moto. Est-ce que tu as un peu de jour, mon sousso? Tu es tout puissant, ok, jazz. Na, bana, ok. Babé, ta concert ensemble. Mais comment passe la famille? Banaoke tout puissant que jazz. Ils ali famille, sont aussi banaoke. C'est l'oke jazz. Pourtant, car en 1958, Kobeta concert wana et ko kabola bino le sou makasite. Jamais. C'est la famille. Soko ke na bana oké o kuta banze mbiso to beta kango mangu baita. Na yoka ke bele balobana oké jazz wana ke vesi maro na mama mongo azara claire te. So so bo beti concert wana. Est-ce que a oko ma claire na mama mongo? Oui. A oko ma claire puisque ça ba administration mbale kutani. Et que l'administration mi balé Koutani baza ko défendre ce qu'au honneur ya musique congolaise ba ko linga te musicien aller là tozo kende malembe malembe poto ko mwana suka ya émission na biso bon soki mutu azana posa ya ko contacter oké jazz to ko contacter yomoko akozwa bino ndeni. Tout d'abord, on a un gars. La charité, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Pose un gars, numéro d'un gars, 081 771 4307. On a répété 081 771 4307. Donc, sur le petit numéro, on a. Aujourd'hui, Malamoko scellé Luambo. Yango 16. Nengana lo banabana poto. Bango ne bashuté na kabiso. Soki bango tembe to kwe. Nazana travail na katia studio. Bonjour. Nazana travail na katia studio. Bana poto binonde. Nalingi bo edengai. Ezozinga mwa financement muke. Na numéro na pesi. Soko beti yango okozwa ngai. Attends moi fion fion moke ezakulata pona pasaka na bate na bemission kaka binote na chosaka 42
taille nanga pantalon 32 de yo mpaka taille nanga okoyeba bana ya poto ezanga inde kona bino leki na bino mona kaji na bino artiste na bino nazo senga bo soutenir ngai na kolata na côté phonographie na studio donc financement bopo na kolata na ko banga te po kuna nde izine te bino nde boko ndu ka botina kati ya carton botindit zila oyo zo sala wana nzembo zo sala ya na na studio iza na konti ya orchestre na yo to ezaka ya oge jazz bon ezo ke jazz titre na ngo l'amour divine papi michabo so iza ya oge jazz ndeni ni yo ozila ngo financement libanda na ndenge na yo. Okay. Bon otuni bien o moni ke na mission ti oleka o to saki ngana na saki abike batonyoso bazwa bana franco te baza ba artiste te hein mbongo franco atika ki na ba compte ezali po na famille na ye ozoka biso ni toko sama makasi poto tia sumbongo na kese oke jazz ozoka ngai 16 yango bana franco baza ba artiste te et puis bana franco mbongo wana zo deka bana franco te mbongo na franco atika ki zo aide na famille ya mama ya franco na famille ya tata ya franco donc ozoka. Donc, yango zo senga bino bana poto boye de biso. Ngana sengi financement pa na bino. Surtout mama Liliane na Dallas. Mama. Na sengi financement pa na yo mama Liliane. Eza molato kolata. Na pesi numéro nanga makoloti. Na tay nanga ya kolata. Pokuna bozana kati ya usine. Ya sele bande wa poto bayoki. Tokomi na nasuka. Wana nazo pesa na mbote na Frère Richard Madega moto aza pena ya Nzambe motema malamu na pesa mbote na madame Madeka ya Frère Richard voilà et puis na pesa mbote na Blaise Kondani Pati Baingando ya Willis Yonga vraiment ba ona bosa na kato na bosani et vous avez tout au pays où il y a un bon cabino. Il y a ce que tu as clôturé, mais tu as télémané le mot de Franco. Il y a aussi des célébrités, mais toujours le mot de Franco. Il y a un mot de Franco pour ça. Le plaisir est là, fan. Tu as un mot de Franco? Tu as un mot de Franco? Bon, tu as un mot de Franco, tu as un mot de Franco qui jazz. Parce que batu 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 na pesi mbote na bokilo na nga vienda nga me bokilo na nga po e pa inga na baleli aza mwana na petite sœur a mwasi na ye kantani bo ma vie Laurent papa na Nadine mobali ya mama José Lina kesho na me repose en paix na pesi mbote na mama Liliane na kati ya Dallas na pesi mbote pe na mobali na yaza Marie no na pesi mbote na Richard Madeka na mama Richard Madeka na kati ya Angleterre. Sans oublier, vient en gai Pierre Monzali na Katia Orléans, ce mec qui n'a beaucoup de gai Ferdinand Bompet na Katia Orléans, Mamboyo Bamenga, Selo Bamenga na Katia France, na pesi bango nyoso mbote na linga bango mingi. To voter ma poto clôturer émission na biso. To voter ma po nzembo wana oyo ya suka ya Franco. Et vous ça la plaisir na ba mboko yo makambo mama balobinga na teki ndunda ya koita na poto balobinga na bomi bato na poto boko kanganga ipona sali nini bandeko ngai moto na kotondi sandolote bandeko mboko yo makambo mama balobinga na bomi bato na poto
Boko bomanga ipo bazongi si medaille. Tu reviens à souka, yasele, yasele. Vraiment, bah tu n'as pas la niviso. La pêche bino moté, bah on a n'atteint qu'au moté, na autant la mission oyo et oyasi. Beaucoup de bani bambote qui toque bani menace. Puisque monsieur ça koya toko sala ngai, na collègue na chef d'orchestre na ngai. Oui, c'est un rôle à Joski qui a beaucoup, t'as beaucoup monnaie. Donc, nous avons annoncé bino déjà. Clovis Keto. Émission Oyekoya et Rosala Kotoyo. Clovis Keto, Oyo, Azosala, Voya Joski. Kotoyo, Sele, Luambo. Luambo, Azosala, Voya Luambo. Botika la Malamu, à la prochaine.